ndeko na biso Pacho RFI afinga mama si deji mampata to bulaki peut-être Pacho nenga défendaka jibe to bulaki ba intervention koya na para BCBG mais tomoni papa chéri aye ko laksa biso ke non wera za master na ye akoki kwa akota ngote akondi mate ba finga si deji pa Pacho po Pacho alobelaka jibe Maman nyovi ye wana oya soko mobali atika ye akangama kana Arsi de Paris lokola mutabomela libala ya Arsi de Paris Fifi alata Fifi na nzoto place na sobakena bakoma okena Fifi asongisele mobali na ye namoni bobeti lisolo ya Mike Kalamba yawa oh bolobi soki Glo Langi asala ba vidéo tout ça oui bon Glo Langi premièrement il faut pas comprendre ça un problème non ya je t'aime non na yoka na ngate ke mutu moko benga na poto ke non ke na sepela na Gloria non na yoka na ngate solo ate Konga tek tek TV ya siba mutombo Konga tek tek TV ya siba mutombo Ina yese na Congo tek tek mama yasima motombo Voilà, babonyo sur Congo check news balobi ke non Naomi Abi Ojana de la France congolaise na la caille na isa kibino ke non surprise ezala et lokopé ezala mais boza ka calme boza la laisse bola non kana ndenge ya kimia kwa na ndenge ya kitoko ya propre par rapport à l'actualité quand on a bisa kibino car actualité ne makambo entre Ken Piana na Maniké de John mais lelo oyo Moutalongi bango ezara Sankara d'écouta ba coup de chapeau na yo Sankara d'écouta en tout cas vraiment grand frère propre au Samsala vraiment musala kitoko parce que so tika kiboe ba tu bangeke ba tia ba deuxième ba ya ki bazala ki déjà monte vraiment ni repela et ba déjà et pela ki déjà mais yo benzika kuni ofanisi bango bazongi ici déjà harmonie na bango ezongi. Voilà, na banana yemoko balobi kino Ken Piana Makizembe to solo la na non mais comme ici batu jana yo nini na yisa kibino Ken Piana za papa ngape mona liboso pété mais za papa ah oui bonjour Ken Piana ouais bonjour Ujana bonjour Vanderotu ya check namoni vraiment boss si bomutombo azana Kinshasa en tout cas na PC bambote place aza Kolo check vraiment si bon mutombo bambote ba abonné tout ya check na pesi bango bambote biso tozana biso toujours ah oui natiki no de John apema parce que nazo ki déjà maintenant kota no pas Ken Piana santé za kitoko na monde vraiment formel mabundi ça va film ekene kitoko ouais santé za nango bien moni santé za bien il faut repesa la nzambe merci pour nzambe ndia sala rato za la santé bien Nzambe nda retiraka sous santé ango akoli musope donc merci vraiment voilà Ken Piana Makizembe ngami mi na benga ko papa malgré tout mais que papa supporta ka tout Ken Piana lelo oyo vient na biso Sankara d'écouta ayokanisi yo na Maniké de John na yebité liloba nini oyo vraiment oko lancer na ba fan na yo na ba abonné ya Congo check bon premièrement nous bateau il faut pas comprendre le moko ngana Maniké de John malgré la guerre mais to défendra kaka leader moko ata Maniké azana gauche nga azana droite biso leader na biso ezala fali pour pandenga azali wana mutu na mutazala na ba camarade ya kola na bango omoni Sankara d'écouta ayeba fali ava biso to yeba fali ava mokili mobimba ba yeba fali ava Koffi Olomide ayeba fali donc ava dans rolo ava mokili mobimba donc ava fali aza na succès bazalaka déjà ba camarade na Sankara d'écouta ba camarade pena ya ba galère ti lelo mona ba biso pe emso moi problème boye parmi batu oh basa la rabiso d'intervention Sankara d'écouta pe azalaka parce que lelo soki to ke pena na ndenga logique babiso soki tozana moi problème et sali que F victime eza libanda mboka
mutu vraiment défendaka biso ezalaka Sankara de Kunta. Donc il pona Sankara soki asengi biso aide moko boye na singa na ko boya eloko Sankara asengi te parce que lelo Sankara abengisenga to sala to kana to sala émission Léona Tongo comme par hasard manike pe azoleka bon. Et sali na coïncidence ane sali ke to solo lipe likambu nyonso to ezalaka na suka nango. Zo comprendre ba conflit ya internet ezanango ba conflit moko teke to kozo ango to kanga bakanda soki tindeni. To mona voir même jibe na wera ko to ba solo la. Lelo to mona ndeko na biso pacho RFI afinga mama si deji mampata to bulaki peut-être pacho nenga defendaka jibe to bulaki ba intervention ko ya na para BCBG mais tomoni papa chéri aye ko laksa biso ke non wera za master na ye akoki kwa akota ngote akondi mate ba finga si deji papa cho papa biso ke malgré ba guerre mais ki amitié ya jibe na wera ezalaka toujours yango na alobake ba Sankara de Kunta un mot Sankara oyebisa fali na un mot onga ken piana na oyebisa fali ayokela beaucoup plus Sankara parce que Sankara zali master na ya depuis bomwana ezala neti lelo ozine de konabiso neti ya artiste musicien héritier Watanabe lelo héritier ata problème automatique likolo na problème ngwande yenini awozong saka makansina na sima loba ken pia na o masananga ngai héritier tindelanga batu babetanga wana Nzondo TV pona finga héritier grave na chaîne ya pasteur Denis Lesi na Nzondo wana héritier afana na même avenue batu ne pena ba ye na ba baseball ba biyo lelo total la place obima mais kaka même batu ba ya wana héritier mo ka bengi bango sur na téléphone arrêtez bozonga wana aza ami de souffrance nanga to bandana kala to tamwana bagondo donc on sentait que batu mo bo soki déjà ba yebana depuis bo mwana donc makamna ba ba kota te do Sankara de Kunta RAP si biso conseil alobino bobo mamoto nga po nanga na ozo Sankara net ifali parce que lelo soki na manquer Sankara de Kunta respect et la kisi que un jour pe na ko manquer fali respect po baza ba camarade en dehors ya maramba musique baza ba master malgré fali ki leader na ye fali aza international na ye mais bazali ba camarade baza ba camarade. Mais le lot oyo en tout cas vraiment n'habité sur le bani pour na balance parce que bison c'est ça là qui biso passe pour tout le monde qui fait qui na banana mais oh ezo beta vraiment c'était to yo ka babi que non ken piana ozaki aveugle pour batinza que $100 et pas ya Karine Mokonzi est-ce que ça ya solo bon moni ma solo mususu il faut que yebaka ko solango bien est-ce que ça sir penanga mutuneti nga vraiment ndenge na zaboye mutuneti nga ndenge na zaboye vraiment est-ce que $100 vraiment et où tu sais pas Karine atindel nga mso $100 na zupe $100 wana pe na tiena poche nanga est-ce que Karine ye moko na noazana $100 ya otinde la pena mutu oza sir que vio Karine azo mener vraiment na pota ko tinda mtu $100 nga moko na sala émission nanga na loba na matanga na ngai na boyi mutu ayelanga cotisation na loba ko tu vela nga chaka Congo soki na yoki otambusa ki kaye quelque part na porter plainte so Karine bon na habité voilà to tiko na opema to zonge naza yo moko te nazana de John de moi elle là en forme en forme par la grâce de Dieu et ça le nom de ni pour fin de sika mona ken piana salinga bien quand na loba ki bosse salinga bien parce que ken na ifsa que lo mongai nde na zaraboye soki to ana rando ngana kanga kana me ken azara soki abalobi likambu alekisi ngana zara so osali biso likambu yoko ya pemena ken oya muso pusana ka pemena ken nga benganaka yango moni basaki tu bakabola biso po bamona ki biso toza biso mibale so to côté za conférence de presse za la concert za la wapi soki batu nyos de ba ovanda bango nyos oyebi to kena conférence de presse ya fali sa ya ki akoti batu bavandi ba journaliste nyos presse ke ba koti bavandi oyebi ke tango ngana kento koti to telemi ba ezana batu bataki biso ezana na yemo leader na biso a sentir pena ki akomi na sécurité. Ozomona yé mo pena santa que no sécurité yé général yé ken piana yé no awa bato pa ba obeta li solo ngo ya solo bango yo
po biso beta liso na biso ya solo to bakisa na pipi na mungwa te po tant bakisa pipi na mungwa et c'est le cas po makamba saki ya bango o wana bayaka na ba critique a luka ndenge ni place ni en critiquer a filmer place moko boye ba tuta musu ba kenene moko bina ya filmer nga basala impiaka nyonso wana ken se rendait pas compte de ça que ba jaloux ba comme makasi bango wana ti ba keneke pas falit to ba kinga ba kakeza likambo ya considération est-ce que ba considérer bango ba yoka somo na biso na ndeka to bande ko vivre biso déjà na loi na biso ne to sana est victime wana eza ko to loi te kena benda nga singa ka ke no mani ke poto pesa leader na biso respect to singa na biso batu te to singa na biso te tongo singa mto enregistrer yo ake ayoki a pandio sango et diminuer leader na biso to zwa te so ça na problème ya osenga nga ko senga no batu te tellement ba mona ke to senga te to kipara batu te et l'autre ba bien kuna bazozwa mbongo ebele tika to kene biso so ebele po fali ayamba ba chroniqueuse nyonso to vanda to kenda fali abenga ken na meminga to saka ngai na fali na ken na ebisi po boyo kande tina ni ba yambela bino ken na yebisa président bi président omoni ndenge ozuya bato baozo ba image ezakaka ngai liboso ezaki ba jazz wando ta babengani jazz abi ezakaka ngai omona ta msusu likambo ezangaka fimu na fimbo tozozwa epesa jalousie omoni ndenge soki ndenge album ezobima soki album ebimi osala na bango ata émission moko bato nyonso ata mokolo fali kutabi nasala na bango ba émission koma ba habité ken habité présidence s'il vous plaît osa na journée moko oponi ya oyamba bato nyonso bango bakanisa nde bayambi bango ndenge wana nde babwaki biso bango nde bazwi en consi bazwi bango lelo bazawa bamisu babungi nzela bakomiti babosa ina nzela ya ozongela ndako na bango akeso na ndaka ba voisin biloko nyonso kari na lia sanza ya lokota mama nyovi ye wana oya zoko o mobali atika ye akangamaka na Arsi de Paris lokola mutabomela libala ya Arsi de Paris fifi alata fifi na nzoto place na sobakena bakoma okena fifi azongisele mobali na ye oya kotela mwasa Mike Kalambai pour moi moi sona kini ko détruire via Mike lokola simbité yango nde yo mwasi mobimba ozwi libala WhatsApp bobenga ngo nini Jonathan Kadimasika d'amour Twitter Instagram mwasi ya libala metango botola ki mona maman langi libala moi maman langi alela ite yazo lelebele boyendeni oh yebilela lela tozonga question mususu ezali Ken Piana est-ce que vraiment yona manike bozongani ya solo ou bien po boyoki ke bozo kende Canada ngo bobi bo solo la kaka boko ba omoni ndako na ndako ezala na bakolo nangwa ozuna ti fimbu na fimbu ezala na ti ndako manike o keno ako kende jour nyonso alingi kozonga zongi parce que manike azana ti nazala lo bango na chaque émission et nazala manike mso sali émission lobi Ken Piana lobi yo sala eloko te boyena boyenga zalo banabi yango maniki atelaka be émission na deuxième monde bi atelaka na monde normal parce que na lobaka soki lelo fimbu na fimbu eza boye Manique de John a apporté apport ya makasi ozo comprendre na batu nyos batu ba apporter na ba apport mais Manique de John a apporté pena apport ya makasi pena na kati ya city ozo comprendre donc biso eza nango te ke o soki babez biso to sala na so makambo babez te to kuta na Sankara de Kunta na circonstance ngana tu expliquer à clair Sankara de Kunta za camarade ya Fali de air to zana Sankara soki asengi biso bo sala boy to ko bo yango jamais pour Sankara za neti Fali ozo yozo mon affaire on a tu expliquer te ya jibe na wera wera tali intérêt ya camarade na yango sundoli ne pacho ozo comprendre na moni bobeti li solo ya Mike Kalambaya
Oh, bolobi soki Glo Langi a sala ba vidéo tout ça. Oui. Bon, Glo Langi premièrement il faut pas comprendre dans un problème non ya je t'aime. Non na yoka na ngate ke mutu moko benga na poto ke no ke na sepela na Gloria. Non na yoka na ngate solo ate. Bala non na yoka te mutu mo azolo ba Gloria ngaza kitoko na yoka na ngale solo bonte. Ngako tu brown kuka aloba nga je t'aime. Mais bon yeba lo ba je t'aime te moi. Problème à Gloria, le solo Gloria na yoka kaka batu ba aza songi ye penza ze panza makita. Tala lelo bor ya patron na yo ezongi likolo ya kokota makambo ya batu bakiozo makambo ya franc e batama nango bazongi si yango son actualité ozomona donc ce n'est pas bien. En tout cas vraiment pour comprendre c'est l'ambiance hein na ken koto na mère koto donc koto papa koto maman. En tout cas Elisabeth Mayangi Mambuta maman Antonio kopesa ba conseil lobi libote etika libota mais soki bo discuter boye ba ko bomba ndambo kotika ndambo. En tout cas, ngande naza boyenga za maman abana, naza un musicien. Ce qu'il y avait à dire, ça s'est dit. Papa le tumba baki mon kolona kufa kake beta ki mbule beta ki ekena makambo nyonso. C'est mon frère, na bandolo bango toujours muta présentanga Ken eza prince aloba maman tala vraiment yende na mikola suka awa. Donc yeba na papa kado pire papa, pire petit papa. Aoya nanda basakana papa ta ba présenter ngai nga pe nazaki na ba mawate atali tabité olo senga ka senga na ngai pona sa na filmu na senga nanda kwa leader mon côté ko senga na salaire na banda ozo so na eken pesa boy na banda mais natanga oswa na to luka kaka o gagner olo makamso eza ngo pe ya solo te po o luka kaka ba cha yo peka en tout cas alimbisa ngai esika ona zokisaki ye esika oyo na pesa qui est passé alimbisanga le pardon c'est une force qui libère azande konanga to lia to mela tala lelo anazo tuna bana et sali prince nani Ken passé atali mais bana tanto swana ka to tala ka to sta ya ba bito longola kanda to seranda te ke bana na biso ba ye bani ananda papa Ken ozomon tala siko papa Ken na mama bakangani binemi ya na sens te en tout cas Michike va milk check, maman présidente, Coco Dilasso, Fego, Fergani la merveille, en tout cas, Yemoko Mpeti, staff na biso mba victime, na président na biso Oyo, Aza le roi Oyo, Azui ba chanteur nyonso ya génération na ye, afu comme si bango simil bango fimbo, abi oya hotelema, na hotina maniki ya beta o. Non bino nyonso bo fuka, mais ala nani zane, boza ya fuka ma. Mikola fungoli kacha fuka msibino ka elongina se oya ko meka kaka na otina mani kena Ken ba beta yo alors to sofandi to vandi na biso en tout cas na respect ya président na biso lokola Sankara de Kunta azali camarade na ye to zui Sankara ezali tifali mutaisi so bo fanda bo so to ko boya te eza manque ya respect quelque part pena makam to sala ki ukoto okuta na président to yebi pe oto okuta na on pe ya biso to ada na mitif. Toi, tu as un bavard et pas président. Pour te dire, tu as un belé. Toi, tu as un bavard. Si tu as un film au Canada, pour tu as gagné les cacs. Ngai pe ba gagner ngai mais ko gagner ngo na moi film so pe na Canada so même ko to kuta na président to ebi ke président on lo ba makasi parce que to sali ba koni to sali makambo ya sepela ki na ngo po a prévenir biso lo bibo za la wana biso to comme ça président na biso place o to linga ki akoma nani abima so alo na fali nani na obima na koloba na pesa droit de réponse en bien pas tu RFI wana te finga est-ce que pas tu RFI tanga na finga président we bakanga ata banzoy babetaka na sentiment na bango pa finga leader mais okyo finga ma pata mama pasteur ata yo ima pata danseuse yango moni jiba bité o ezaba jenga tinda kiote fanda kuna 2 ans zaka makasi na mwa ko boira ba nye na mwa ni za makasi kaka kanka motema 2 ezebelete en tout cas vraiment combien les jours vraiment combien les heures combien les minutes bon to comme na suka na poto to clôturinga na yo moi ba mbote na yo moi ba concert ou soit na batu oyo ba sala songi bona Ken piana yo na bo beba ngai eza mingi batu ba sala songi batikali na soni
na film na osala na sala na check na zana ngana na film et puis de deux na peut sa mbote mingi na maman Anto na restaurant de pêche chez cité là mambuta yanga yo na yo ya passe pe la bisengo Goreti Louvoizo Goreti Louvoizo ba conseil na bino babi maman mameje na Bruxelles maman Yvette Motema ya vient na Zamaleki na Bruxelles na Belgique Mira Okito na Bruxelles Motema ya Junior Okito tango nazomona so na la seto c'est que libanga inspiré na mona vient na sacré Motema ya Karine Loali on sa baloba eloko moko balia keloko moko R9 l'imbattable na linga bino mingi bino bolinga ngate na baba linga na linga bino mingi Jonathan Kademasika na maman bo comprendre Jonathan titika balu champagne rosé bo comprendre Jonathan Kadima to ebite mikolo soki kilo soki nini avandi mais pour comprendre kaka aoya kapo bo sala ba demande mingi avandi Ojana numéro de contact plus 243 90 43 16 621 90 43 16 621 merci na pe Ken Piana mais limbi sangai yo ko senga pardon te yo za mobali moi sindami kitisaka limbi sangai likambo oya ba faiblesse batu yango jana so batu ba confirmer Ken Piana ba ki ba faiblesse Ken Piana lo ba ka lo bi ya ba faiblesse très bien mais elo mona signaler kaka bandeko na biso apoto ba Holanda biso omoni lelo soki oza pena journaliste il faut se contacter na yo moko après au compter pe na bataillon na ke na pe na ba général à makasi on se comprendre mais na batu mususu donc absence ya manike otala pena ke non batu ba komi okende na kosila ko donc l'axe que batu mususu po bazo abonné il faut manike ya nde ba abonné ba mat donc non ezana batu mususu ngazo ebisa yo omoni tolobaka fimbu na fimbu eza force donc fimbu na fimbu pena eza force qui est commando na biso moko boya ke place moko boya bundi a libérer pe mboka moko boye ozo comprendre mboka moko ngeza lokipe na ba rebelle donc totala kaka biso to na biso toza na biso boye bit mani de jona zalaki te site za na 42 000 abonnés mais Tobundi, si tu as 49 000 abonnés, Manik de John Ipaye, donc il m'a besoin d'évoluer. Mais tu me au santé, moi, 20 000 vies, 10 000 vies, alors c'est le lieu comme 700 vies. Pour l'internet, tu me souviens, baza pena ma papa. Ma papa pena ba toilette, baza internet. Et donc, il y a Sony et Ozala, pas même 3. Au fond, na mutu a sa émission. Moi, a même pas 1000 abonnés. Il n'y a pas 3 semaines, na 3 semaines, na 2000 abonnés. Si on a qui au moins, on a fait le comme Ninga. Il y a un opé. Na malais maintenant la politesse. Abanga phrase wana avant de s'engager kena bia yebi faiblesse na yo. C'est que ngabite na zonga ngate ko na no kente kena Mexico yo eloko ya sala. O ngana za mona banda loko dimninga place na nzati. Alingaki alinga poignarder nga na Mkongo. Nga na loba na bana loba toujours na loba yango partout na ba émission so bana za nyama aucun format. Nga muta format nga iken. No format nga ya format nga na bien formé. Nga na internet na micro na bien fa ko tia biso mi balé boye. Na oleli so leli. Na fingi papa te na fingi mama te yo kaka. Oleli po na bien formé. Mais moi na mon boye aloba ki non ba baby sur internet eza Ken Piana na manike net mwani titan wana kotanga komo na ete ito ebiete kotanga komo na ete to ebiete na sina pekisa ke na bisaki abanai na obi ba komba msobino bobimisaka mon frère Louison Mbate ayo yebi na peso bambote belé Prince Yaweli Mystère Versace Prince Yaweli mon vieux Gauthier Mascotte na pesi vraiment mbote belé na Carlos Kabasu Patrick Mayangi donc na pesi mbote na Richard Amela Angel Moussoeli Makizembe Koko Arafat Makizembe ya nanga Aimé Lumbala ya bébé Esther Makizembe merci na yo pe Ojana. Oui merci mais on a lingo fana dans un cas 2 minutes
En tout cas, vraiment, on a pardon, il y a caméra, il y a balandignon, on a vraiment pardon pour on limbisa vraiment, na ba artignon c'est les cas qui. Non, problème est en côté, mais ça n'ango ka mon pépé polémique yaki mais ngande na si ça n'ango na vidéo mon côté na tikala ki osala ke na lo ba am so mabia manike ke non boy nazala ndima ye bon. Ça n'a pas polémique. Nga polémique na trouva normal. Tout le monde nous abana donc ça n'a pas normal. Relation ça n'a pas relation donc là au moins ça n'a pas. D'accord, merci beaucoup. Merci Nayope, merci vraiment. Pour na acte wana ya pardon et ça la rappelle bien. D'accord, merci beaucoup. Merci na balandinion c'est Congo check en tout cas vraiment tous qui bozala qui ebelé ya kolanda vraiment battle aucun piana contre Maniké de John. En tout cas et ça vraiment bien babi que moi ami qui taka liboso papa. Maniké sengi pardon liboso ya Ken piana et également moi aussi na sengi pardon liboso ya Ken piana parce que azaka papa atana bando finga et papa skalaka papa faut mi qui taka et lo ba ngate mo Ken piana bashuna ese muso boza ba ma papa boza ba ma papa wa beloko to moto ke wa o ma papa ok wa aussi ma micro wa eloko ya te metitima bango ndetembe tsalingi bino mingi ya bosi bo mutombo mwana mundu ba pembe ba motebele yango je calcule je calcule ok nebo je calcule bino ndetembe to mboto ok wa check Congo Check TV Yasiba Mutombo Congo Check TV Yasiba Mutombo Ina yese na Congo Check Mama Yasiba Mutombo